Coucou la famille. Ce qui besoin ba nombre ya ba vidéo ya ba vie oyo ba baza ko tala volume de dynastie ya Ferregola. Uraga comme na ba 750 000 vies, ba nzembo ebele ba 155, ba 121, ba 120, ba 140, ba 230. Ba vie wana nyonso ya YouTube, encore nyonso za audio. Elle qui déjà 1 million. Elle qui déjà 1 million. So qui botia kaba viwana na Spotify. So qui bo changea ka système na bino akotale la mi vidéo parce que nyonso za ba audio. So qui bo kende ke na ba système ya audio sika na Spotify. Nde écoute ya Ferregola et Mati likolo makasi comme na ba 1 million. Parce que écoute, ma il y a fallu pour peser à peu près 820 000. Bainosbi, bagaz, bawaiti, bango, 3 bazo kanga, visibilité. Mais pour na, kopé, c'est la bande konanga, ba gaulois, et loko yavna, nenga facilité, na yutu kota la ke, plus de 4 chasseurs déjà, 2 chasseurs le ki 1 million déjà de vie, na niveau, ya audio, na YouTube. So qui si kabole, bo memi ba audio wana o boza kotala na YouTube, bo tiango na Spotify. Bo yebi sanga faso yo, Ferregola kotalema. A kotalema fort, parce que Spotify eza audio. So qui boke kuna na, bo tala kaka la musique na yana nenga ya audio. Mes chers amis, eko zala pena benda bika kote kuna, et puis ba nini, écoute ma chère ya Ferregola et koleka directement ya fali na mukolomoko eza choix na bino wana poe de vie nanga na oti kolanda ba video ba audio nyoso fere ya tena na nini na YouTube na tali ba audio nyoso na tali ba nombre eleki deja 1 million na musika semaine moko kaka eleki deja 1 million na musika mais soki biloko wana bosala kangonde na nini na Spotify nde lelo penda fali a komela suma ite nde na minicho na ndenge na za koloko sala video nde na minicho ba warrior baza deja ba komi deja maboma malheureusement bino ba gaulois boza na strategie muke a chaque fois il faut to pesa ka bino makambo faut ko pesa ka bino faso sala makambo et puis noti ko tala ba video ya bande ko na biso ba kongole kaka mingi ba baza ko supporter Baba Gaulois, entre autres, Namoni Mobola Teti, Namoni Gouvele Gaulois, ba titre na bango ba vidéo, et puis Er Bazako Loba, Bazako s'attaque toujours na Fali Poupa, Bazako s'attaque na Fali, Bango Bazaba, communicateur direct ya feri, Ngaite nga naza moutu ya feri te, nako zala pe moutu ya feri te, Nazako sala analyse nanga, juste pour nako pesa un plus na communication ya feri, puisque communication à faire baza na posa pe ya kotindika bango ya kopesa bango coup de pouce ya kopesa bango ba idée comment ko faire ndenge na tikoloba ba audio nyo boza kotala na YouTube so bo bino nyo so botiki makambo ya YouTube boke na Spotify mkolomoko ndenge bosala ki ya uraga za na 735,000 so 750,000 lelo na YouTube po eza audio so ki bo changer même visibilité na Spotify je vous assure déjà ba million ya écoute et comme déjà na maboko ya Ferregola na sali na nga video ka pona ko encourager bino ba o boza na posa Ferregola kende liboso maintenant tozongela stratégie oyo na sali la ka promotion tozui sika batu o baza sasia ko lobela nani Ferre batu oyo nyoso ba lobela ka Ferre bota la makambo za ko sala bazako bakomi ko s'attaquer na héritier bazako s'attaquer na DJ Lacoste bazako s'attaquer Bill na Bill Clinton biloko bazako sala je m'en fous de ça ezave choix na bino et puis na ebi ke batu ebele bazana na YouTube mingi penda te pona ko lobela faire eza pona ko luka visibilité na bango mais bazako loba au nom de faire juste pona ko zwa visibilité ba gaulois mena ndenge ya solo ce botali bien bazawana pona positionnement kaka na ndenge ya YouTube mutu o yaza na posa ko lobela pena feri na ndenge ya bien nga na sali de video kaka ya marketing ya Ferregola batu bazotala yango
et puis ezota la makaka mais ba oba lobela ka fere jamais na moni mutu ata moko te azako lobela musique ya fere kaka ye moko sa ko tia kumba fali na kati a pale je pas Moscou soki global Moscou ye mutu asala ka makambo wana ya lobela ka penda fali e fere gola sa ko tia kumba ya fali na kati ba misusu wana il faut ba sala comparaison pona visibilité ndesi ndende secret wana pona visibilité soki ba tia kumba ya fali te e monsieur kotale mate et puis bako bazako regretter mais ngaisika na monique nana sina sali par na nga j'ai déjà fait ma part et esa volonté offre moko gratuit je l'ai fait par amour parce que j'aime la musique congolaise précisément la rumba alors encore une fois alors on ne force pas la nature je vous ai déjà dit distraction esa sous makambo banani te bino moko nde bozako se distraire. Distraction eza suna makambo makana maboko ya batu ya falite. Distraction eza na maboko na bino moko. Soki bolingi kozala distrait eza bino. Soki bolingi kozala prudent eza kaka bino. Eloko na kosenga na bino bagolwa oyo boza na posa ya distraction te. Bokende na Spotify, bobakisa visibilité ya fere na Spotify parce que fere aza na 50 000 ata mukete. E komi, je ne pense pas que eza 50 000, je pense que eza 30 000. Écoute par mois 30 000 bino bolobaki boleki bango ne belé nazawa pona ko motiver bino oza vidéo nanga ya suka motivation ya na et pas na bino parce que na sina sali déjà tout ce que je pourrais faire na pèse bino idéologique na Spotify bokende ko sala pe parce que visibilité à faire na Spotify za muke makasi bokende kuna bochia e quand bochia e point boba ki cela e ba visibilité na niveau ya Spotify pour aider ba volume de pekoya a continue ko azala toujours savourer ko na manini na ba chaîne nyoso ba bata la e ba chela e ka ba streamer ye kwa donc na mukuse eloko na ngati na loba yango wana bochia faire go la poa na Spotify po na Spotify kuna nazo backup na Spotify kuna nini na Spotify visibilité à faire eza muke makasi zana kaka soki na ba 30 na ba 30 kaka alors ngana zana ngawa pona ko pesa bino kaka mwa conseil ko pesa bino point de vie soki bo se peli nango bozi soki bo se pepe nango te eza chwa na bino alors likambo ya suka na makambo oyo bino batu boza ko sala émission juste pona ko criminaliser fali poupa fali azana 3 arena fali azana ba na, azana façon na ya kusala communication bino soki bozui stratégie wana te bokozana na problème ezana batu bakoloba e bongo batani basala ka bwena bo soki bo se comparer na bango côté communication ya fali eza costo ya bino eza muke ngone fo ko se comparer na biloko wana bota la Air France tema eza ko yamba batu ya fali ba ya faire gola France tema soka yambi batu ya faire gola aza kotina mutu mususu nda yamba bango yazo yamba bango te Versace lui la même chose mutu mususu nde bazako yamba batu ya fere mais ye ayamba ka batu ya fali bozoma na difference te donc yaza ko pesa bino deuxième donc la deuxième personnalité ya chaîne mais ye moko mukolo chaîne mukolo actualité aza ko se éloigner na makambu ya fere cela veut dire que ba chaîne na bango soki ba mitie bango bazaka déjà image soki ba mitie et puis so botali batu batalaka ata soki batu ya fere baleki kuna mingi bazoki na ba 10 15 000 mais batu ya fali soki baleki kuna avec ba francs te mai bango moko à pointe soit Versace Louise bazoki na ba 40 50 000 donc vous n'avez pas le choix il faut bozwa courage ya ko protéger musique ya fere la promotion kitoko makambu kitoko je vous aime trop mes chers amis on est dans les bons les gola sont dans les bons partager ba musique ya faire gola bokende ko streamer musique ya faire gola na bitse na bisa bino munoko nini bokende ko streamer musique ya faire gola comme ça bozwa quelque chose ya bon sur le plan ya streaming sur le plan ya visibilité awa video o eza nango kaka pona Spotify boke na Spotify visibilité a faire gola na Spotify za muke boke nde ko bakisa ba parce que video ya faire eza audio boke na ba audio nyoso
na Spotify. Bota la yango na Spotify e matisse la fere gola nombre ya bali, ya écoute na Spotify. Gilmas mtunabino o alobaki te. Na komi place na kinai na ikosomba ba equipment ya equipment nga musala awa. Yango bozomona na zana na centre commercial eza industriel kwa centre industriel après awa na chez moi na awa eza presque 40 minutes et puis je serai là. On est dans les bons, partagez les vidéos, aimez Gilmas. Nous sommes ensemble. À la prochaine. Bye.